Voilà, Bande Konanga, bonjour à tout le monde, bienvenue à votre émission Libre Antenne. Libre Antenne aujourd'hui, ezoke na Paris, Oyo, Tokoyamba Ndekonabiso, Moko, nasi bomoni déjà en écran, Yuri Kalenga Kayembe El Toro, Ongala Bengaka, affection double K. Danger. Batamakasi Oyo, babunda na ring. Batamakasi oyo bamataka tatami. Batamakasi oyo basalaka honneur ya Congo. Binomo boyebi, depuis bavie na biso ba Belgique Moluchika, depuis bavie na biso ba Sumbu Kalambai, depuis ba Djerba wa Djerba, tozui vraiment batute ba honorer biso na niveau international. Tokola El Toro Yuri Kalenga. Alors, tozala elelo pona ko parler kaka de ye parce que mingi ezoloba mana komi na ye. Mais qui est Yuri Kalenga Kayembe El Toro? Pourquoi akoma boxeur? Et puis ako parler biso na ba compétition internationale nenga tambola mokili pona kobunda et puis na suka akolakisa biso bolingo na ye pona Congo parce que boyebi ke Yuri Kalenga azali très engagé na maimatali Congo yango toyambi lelo. Je dormais. El Toro. Ouais mon vieux. Mbote na ope mbote na émission na biso taka yo mon vieux Olivier Bolia donc ya lelote tozalaka toujours. Ah, merci na yo pe osutela nga na babiloko ebele nasalaka mike bato bayebi te mais El Toro asutenaka. Merci mingi. Merci mon vieux. Il n'y a pas de souci. Alors, El Toro, tolingi toparle na carrière na yo. Bakongolais ebele ozalaka très présent na bamédia mais bato ebele bayebi te El Toro auta wapi? Est-ce que oza mwana boma? Est-ce que oza mwana Kisantu? Oza mwana Kikwit? Oza mwana ya Mbujimai, ya Mbandaka? El Toro abotami wapi? Ngai Yuri Kalenga nabotami na yolo donc nabotami na yolo mais nakoli mingi na nchango pa kobana na nga mais naza mwana yolo bamasa na nga ebele bon nakoli na yolo na masina toloba po ngai ntango mingi bakulu na ebandi nde tante na ngai tenga bon user sportif ozobule okende bapoto bunda baboxe international et soki oza mélange na bato ya bakulu na banini osala bien te kende na pa kobana na yo mais kuna mpe nakendaki na tellement nazalaki na batalent ebele na s'imposa mpe prouvi ke nazalaki parmi les meilleurs boxeurs ya bagénération wana ba 2006 2007 nabima plus de 3 fois champion du Congo na kati ya boxe amateur et puis voilà quoi naza mpena mwana nchango mwana yolo donc voilà mwana chango vraiment plaisir à trop master tour ya chango topesi bino mbote mais tobanda sikoyo na kobotama donc obotami na yolo donc vie na mère bazaki bana yolo to ndenge nini mère bazalaki mwana nchango mpe azalaki mwana yolo nde ezala kaka abali mère batie kota ya yolo donc voilà et puis bamakambo esalami nde ezala kaka mais ngai kokobana na yolo mais nchango nde fulinga nchango nde esali ke lelo Yuri Kalenga azala Yuri Kalenga eza grâce à masina mais bana yolo bakantaka tout le temps naboyaka bango to naboyaka bango te naza mwana nchango ouais naza mwana nchango mais merci naza mwana nchango mais nabotami nde na yolo nde epesi makambo yango monaka soki nabwaki yolo mingi nayebi ke bana soki nabwaki nchango mingi bana yolo batombokaka balobaka champion ozowanga na biso nde topesa makambo mais
eza nango makambo ntango nde motu venda eyosala ke na bafiction nyonso nazwa eza grâce à Masina yango monaka nazalaka toujours na respect ya ntango mpo ntango eza ville ya bachampion Masina esala bachampion ebele epuis Masina esalaka bastar ebele lelo tokomona bapeti nanga bagaz mawete bana ntango donc Masina ezosufula kaka bana ntango yango mona ngai nabotami na yolo mais succès to gaz to concentration sport pour yolo ezalaki trop ambete trop de kuluna yango mona babiso bayori kalenga tobendana na biso totala kaka kuluna epuis sa vie te kuluna eza prison kuluna eza ekobebisa avenir kuluna ebebisa vie yango mona ye tozalaki yango mona ye tozalaki mingi benda ntango. Est-ce que champion El Toro amour il y a boxe et vous n'êtes pas mes parents papa zara boxeur to maman zara sportive to eza eloko moko ebandaki nde nini ngai yori kalenga nanu ngai yori kalenga papa na ngai boxeur kalenga muchafu donc tant déjà nakenda na équipe nationale nazobenga kalenga muchafu donc batutu ngai na kote équipe nationale ya Congo na bundata komba moko te me nakenda entraînement na équipe nationale na grâce ya kombo ya tata na ngao na banda kolata kalenga muchafu po papa na ngai azalaka plus de 6 fois champion du Congo ye azalaki mingi na Lubumbashi donc ntango ayaki Kisasa nde bakutana ye na mais voilà ngai mpenza kalenga nde kombo wana nde basportif ya makasi baza kouta Lubumbashi bamamba Chako bajoueur ya Léopard bazouta Mazembe banini basportif ebele est-ce que papa bete mwa lisolo ya sport na Lubumbashi? Ouais, papa sala bamamba Chako bayebi nga nga kotu nazali mingi mpe kosentraîne na mamba Chako basérie azalaki hébergé par IDPS basérie moko mamba Chako azalaki SDF azalaki na place ya kolala te IDPS nde epesaka ye ndako mpo alala mpo monaka biso bacongolais tozalaka tellement tokomaka te tosalaka balivre te tosalaka baarchive te yango na profite mpe napesa Zoro Bilel chapeau na eloko nyonso asali mpo lelo le premier congolais diaspora asali livre na ye Bantocratie il faut bato basomba livre wana mpo eza honneur ya mboka na biso donc na Congo tokomaka te mais mama Chako grand champion champion nyonso ya kala ya minene lelo maître Choba grand maître Choba osala jubilé na ye le 17 juillet napesi mpe mbote bango tu bazalaki grand maître na kati ya yolo me bayebaki père na nga coach Karamba bayebaki père na nga donc grand champion tout ya kala oyo babundaka mpenza boxe na niveau international mpo papa na nga pasali carrière na ye na kati ya Italie abundi na basumbu kalambai oyo bazala na baitalie donc motu kuta abengisa papa na nga na poto ezalaka sumbu kalambai le vieux sumbu aza na poto aza na Italie ye nde moto asala première fois ke papa na nga ya mais grâce à papa na nga mpe baboxeur ebele mpe bayaka donc sumbu kalambai nde abengisa père na nga na poto wana mpenza nakoni yango te. Alors, bon, merci pour l'information. Alors, tokene sikoyo, ozamona boxeur, première fois, au bandi ko simba bagan, ou bien comment on a bat bazo s'entraîner, et bandi, ndenge nini, et puis tant au koti, na place d'entraînement, au linga ki boxe mbalamoko, ou bien papa m'tapli à ça qui yo. Le problème, c'est que tant qu'on a eu un déjà à l'âge de 3 ans, 4 ans, l'eau bon, papa a eu un bon mari. Papa, il n'est plus en vie de l'autre, mais avant déjà qu'on l'a tsanga bagan, la mouké, wana ko faire aimer la boxe. On a pris un temps, on a eu des voyages dans le Angola pour la saliper toute mon enfance dans le Angola pour nous on a un éducation là, je le salue en passant. Il n'aime pas bien ça en Angola. Quand on a commis en Angola, on a plus de 10 ans en Angola, on a eu zonga qui ça donc on a kené na ba âge ba 5 ans. On a eu zonga na ba âge ba 15 ans na zonga ma donc na zonga donc on a beta loka ba 5 ans. On a 5 ans na Angola. Et au sala que papa kufi donc il fallait na zonga na ba ko to tina ba zonga te mais na zonga kaka.
Puis bon, tant que je n'ai pas destiné, il fallait na sala mon carrière na nga box na sambula ko te pourquoi bazong sanga et na s'intéressant na mona ka vie ezala na ngona makam na ngo yango moni voilà box eza pena ya makila et puis tant papa ko finga moko sikonde na yeko dans box donc au baniola tango tango uti Angola na ba 14-15 ans. Ouais, tant na zongi déjà et tant na zongi na ba 10 ans pour na bete ka 5 ans na zongi na vandi na nchangu ndeza la kaka tukumo luka voir moko boyo ke na musique ou ke na comme animateur après yo sala kyote na tiki na ngama ma musique pour na genda au sala test mon orchestre moko lelo animateur titulaire ya JB puis na pas Jokalula puis mutu na nga to banosa ne pe animation ya ba o ba tebelo akataka yuri galenga komika animateur te na boka na kimbangu solo mona baba na yana kimbangu abengisanga na studio na yana krité me tobeta bo mais na zonga boye tokutana ba page Jokalula tokenda to sala ba répétition page Jokalula formanga mais yo sala que na yo mona qui était voix na nga ezalaki na ngo musique penda te nde na ko kata ndule na se concentrer na sport nde grâce à sport na koti karaté na sali pe na club na kazaki na kata club Golgotha na kata Masina bana nyonso Masina je sali maître page ma maître na nga nyonso ya ba maître Sipumbu donc na pesi bango mbote bango tout bayebi ke Yuri Galenga azalaki elema na bango donc nazali mpenza na club Golgotha et puis voilà quoi. Alors ba collègue bozaki na bon na série wana zaki neti bana ne bandeli wala et mais pour nga na bana na box te na sala pe ba pour na bana na box muke papa langa jene pe à son âme et mtasomela nga premier gala nga box na kata yolo ko liboso na nova na yolo asomela nga premier gala nga box et na ndo sala entraînement pa coach Bukwango bana yolo ba ebi déjà na ba âge ba 12 ans 13 ans donc na ndo sala entraînement kuna na club ya coach Bukwango na kata yolo to bana yolo ba ebi nga penda mabanga mais ça là que tant na kesko changu na kotina nga ba karaté toujours ko la gamme ko sport tout mais mon a se décider na zone la boxe et ko sala que jour tout na kendara entraînement na stade de 20 mai na masa na nga PDD pe a son âme akufa Jires bana masina o ba ebi PDD na kati ya nchangu ba ebi PDD o na lo ba Jires akufa na accident oyo e ko isaka po ya bicalbitus ba akufa na bicalbitus Nkolongo tu ngape fait na ke enterrement pour massa na biso mo na nchangu akufaka il fallait biso tout to ke enterrement wana menga Yuri Galenga en tant que mvuluzi bakoko ba esenga te ko kete batu bakokufa na kenda enterrement ngote na pata mapa ba voisin na kenda ko na ebisa voisin moko batisa manga na zo senti ke matango eza bien tout ne sala ke ba Julius bakenda enterrement lobi na ngona tongo ngana batamaki masa na nga kufa bakufe belé na point bicalbitus bana masina bayebi mais ça là que nga na continue fort et puis na ego bima plus de 3 fois champion du Congo na ego zo chance le premier voyage na nga na équipe nationale na Maroc mais na kenda pe kuna na bundaka te kombango po na tokomaka na retard po yebi kama na makongoleza mbongo bima na retard donc voyage ça na retard. Alors Mexico champion na kino wana tango zosa sport parce que biso pe ba kino lokola yo tobi kaka ke bata makasi ezalaka kobeta biso bayuma biso bato s'entraînera te koya ko récupérer banyongo bato epa na biso ko nini susu koza ba garde corps ya ba personne bayebana est-ce que ndeni na moni ne ta carrière non dirait yo la na nzela ala te yo ring car na ring et maintenant moni après tant na plein yolo peut-être na moi rapide na sala pe moi judo mukie na club SND na petit peu grand maître na ngai aza lelo na France
na pese gani na pese mbote mais mingi sikota on a landi judo na mona ba judoka mingi ba ina espoir kuluna espoir ko kende ko boto la bato bilo na nzela ba maître kaka ko beta bato yango mona ke ngai na mona ke no mondo yo ezaki mondo na ngate yango mona na catégorie judo na kinaka na boxe o mingi ba vi wana ya ba neti nga yurika linga champion na no champion donc na mona ke nga ko za garde du corps mo te wale za mingi ba jaba judoka ko beta ba nzela lelo na ba viango lelo za pe na Paris belé au mona ba judoka ba tambola ka belé so tali ba champion ba tambola ka yemo un vrai champion tambola yemo aza pour ça ba délégation ti vous comprenez bi nga na loba lelo ata biloko nzomona ya ko beta ba nzela ko sangana belé ba kuluna judo mutememi kuluna ba judoka mutu ba mepo ba judoka azaka trop sirité yemuko ba judoka bazalaka il faut bazala belé ba judoka Congo on a l'obité ba judoka Europe l'autre monde a te dire Riner c'est un grand monsieur ana ba sponsor azana ba na banini so talika ba judoka Congo on nyoso bazala na Paris faut batlandaka ba musicien atambolaka na sima ba musicien il faut ba boire libanga nga yurika linga na bimanga moko na bimali yebo yango mona kana sur nanga na fier nanga. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Mayomo. Alors, si et là, on y est ça, là, parce qu'il faut comprendre le sport. Nous expliquer biso moi différence, il y a attitude entre judoka na batwa boxe. Bon, un boxeur lokola yo, oeba ke non nga yuri na roko ngabe champion du monde. Est-ce que ezagelo nini ke confiance moko boyeye oloba ke nga yuri mana okele makambo ya kubeta bat na banzela te nga la lingi na buna na ba Tyson na buna na ba Holyfield na buna na ba ya minene et esprit on est kota ndeni esprit ngo ezana ko ezana ya kobota mati ba entraînement ozomona ngata bandakala na ndolo bangana oza champion du monde to na obunda na poto na vient nga pagimpo yo ampoi na pesi pe mote je musu to vanda libanda boye na kata lupango biso na tumbumani na yolo ayetsanga tika na yo ozo rêver okenda ka okende poto te okufa no kaka pe misale za vanda na yo ozo mona ba tebele bando décourager nga nga udne na ya poto nga penda na koma poto sans visa transit na koma na Charles de Gaulle boye mindele ba tuna okomi ndeni ni visa ya te na mata avion. Donc ezali mambo ba destiné ezali na mambo ba vie nga na koma penda poto sans visa sans rien mais na ya na avion na mindele ba otuna ngo mati avion ndeni oh mais na mati mais na koma ezali na mambo ba destiné pour moni le congolais alingaka ko décourager mu donc ba peso ka découragement pour arriver ou atteindre ba but na autre mais tellement but to riba moko boye tant au entraînement on beta déjà ba kaona ba entraînement ba Congo OK kuna entraînement wo tam sous Damas ate Tokyo sangala lo bango première fois na sala sparring partenaire nanga na kata Congo na zonga boye na liate Damas ya kité pour tellement na yaki retard bande ko nanga ba Damas mais et ça la teke na lala bongo nzale pourtant na tout ça plus de 10 rangs de sparring na uta même pas coach nanga Jidek Chibanda wanta na pisi muti nga ndo sa plan tellement na faire mettre na yolo maintenant on a déménagé yolo na kesi ko yo ba na longwe ko ba kulu na ile kai trop ba koma ko boma batu ko cha batu et puis opération liko yaki oyo Kabila chaki boma ba jeune belé et ça là que nga yolo na déménager na yoko kende na nga na Masina na club na boson club Africa na kacha marché de la liberté club na biso ya coach na biso Mwamba na PCP Mbote ngande na kita na komi na club wana na motiva ba boxeur rebelle grâce na nga ba boxeur à Masina ya côté marché de la liberté tout ba bundaki pour ngam na ila ba westi de kaga ngam na motiva bango voilà na bimisi ba boxeur rebelle ba bureau de Lukwezo bambanga na se na bimisa ko ba boxeur rebelle na yaki kuta ba musupe ba ina ba talent le roi ba boxeur ba tropi mais ba ndima na bango ko sa carrière sportive te bazali na bango trop concentré na ba boulot na bango sécurité mais n'importe qui be belé pe na boxe ya Masina
Bon, après ce parti, on a lobby amateur na kin, banini, au commis Maroc, bon, au commis na Paris. So, quand on lobby aux gens qui idée on a na France, et ça qui pour la nini. Idée ça là qui car pour na continuer carrière ou bien au lobby bon na kenenanga na Paris na comme na Jean-Paul Ngambe, na comme Kamba Kamuzuna, na comme Maître John, to eza idée na moment où ça que matavien ça qui Et à un moment, dans ma avion, il y a francophonie. Il y a une équipe nationale. On a sélectionné dans quatre équipes nationales. La boxe, tu vois Jacques Mibale. Donc, le gouvernement a 12 personnes. Mais il y a eu tellement corruption, les titres. Dis-moi si c'est bon. Donc, les amis. Yoga, on a voyagé dans l'équipe nationale et puis on a masalanga makangi la ville à Bébéri qu'on a fait ses motés. Donc on a na Bébéri qu'on a kata na voyage na Maroc mais judo bah on a plus de 8 catégories mais la boxe bah pour tout voyager à Mibale. On a une chance wana ya kozala parmi la sélection à Congo Mobimba. 2 personnes comme Mangala na kati et puis tu en 2008 donc ndé to voyage to comment peut to comment na retard pour Congo to bimaka na retard mbongo bimaka l'état ba kata to comment na retard na équipe nationale to kenda judo boxe na athlétisme moi ba te belé ndé sala que temps to comme na retard et puis ngai temps na komi kuna na bengi père na casque skito donc voilà grâce na ye azalaki na bato oyo bazalaki na kati ya Liban na Liban te voyage oyo na oloba ezali ya Liban Maroc nakenda na zonga mais oyo ya mibale nde nakenda na équipe nationale tokendaka mibale na boxe ezalaki voyage ya Liban ntango nakomi na Liban nde nakimi na Liban namona eka équipe nationale ya Congo ekomaki tellement nga na ndo beta makofi ya makasi nazokwisa bato bavie wana nyonso équipe nationale bazalika il faut bopesa bango la et pourtant nga na talent mais po batianga na équipe nationale il faut na liesa c'est corruption quoi Congo balingi baje wana trop tellement biso totelemelaki babiloko wana ezalaki oyo tokokata yo nga déjà ntango nake voyage ya Liban na baboxeur tozokenda na bajudoka ebele kutu baza na Paris wana tokenda na bango bamettre drapeau nakenda mpe na mettre drapeau aza na Paris tokenda mpe na masa na nga Daril ya komane na Japon apesi mbote donc bato mpena bayebi ke Yuri Galenga akenda na voyage grâce à équipe nationale grâce à mbongo ya Congo nde lelo nga nakota Liban mpe grâce à mère nga balarbu nde nakota ntina koma France donc voilà avant de côté la France Nina Zana na kin est-ce que El Toro Toro garçon chura mboma est-ce que yo yebaka na kin bo s'entraîner yebaka ata na kin na ba na nenga ba dojo kaka ba place s'entraîner bon toi mboma abunda na venanga bon na ebité pour faire nga moi boya moi ndeka babunda na venanga si bon pour toi mboma c'est un athlète force pendant nzoto ati yalinga o mama na toi mboma ringanga zo comprendre toi mboma na alzakina ba blog mo ya obunda na batisi belé mama toi mboma na ringanga aboma bana ebele na masina na gingasani kuna asala ba sacrifice mene ebele mama toi mboma na omonanga toi mboma na ebaki ka bongo mais toi mboma mingi na yo ba ekolo kwa betaki abundana maître Baigon un grand impoli de la vie de naissance un grand impoli de naissance de la vie eza tu amobo ona mona e babunda na komba mo babunda na tuzala wap na fikine donc manka maître Baigon respect ya kosala te yango nga na loba na vie na nga na ko respecter sur le type wana te et puis voilà abunda na vie na nga mais ngai sikota on a côté équipe nationale mutabanda ko entraîner tu amboma nga na ndo beta ni de aba sparring
Nando bete na équipe nationale. Bena biso na bossa ni kuta ndo banda pe na masina kuna. Na bossa na capitaine na biso équipe nationale. Azali mulai mbinga munene donc aleki na bachoka moma na mulai. Mais ngana ndako bete na makofi na ngai donc ba serana kuna peser da ba 80 kg mais na bete na mutana ba 120 kg. Yamona tana ndolo bana Martin Bokoli na kobeta ona ba makofi na o azomona ngo ba jeponga déjà na ba série wana na beta na déjà na bata milai na bata minene jom so to kendaka footing na masa na ngadi na tawa to kyo kuta chua mboma ba opesa entraînement pa mutunga na beta na ane da na équipe nationale. Okay. Solo a pénalité mais amona ka mutu mo aza prétentieux aza impoli pour na ngachuka mboma aza impoli andon respecter ba doyen na été na sport na omona ki ngana ependa to se fréquentaka te mais nayebaki kaka azalaki mwana terrain na biso oyo azalaki nde kota ba full contact nga mpenda mingimingi ezalaki boxe anglaise na linga ependa mingimingi makolo te. Mais qu'est-ce qui fait que champion que lelo bon bien sûr on a posé ma question sur Bako un peu plus tard mais na yeba elo ni ne salaka ke muto a réussir na sport international parce que tout le monde va master belé abeta biso na bakino onga nga mutageda onga muta ya matete nga mutu nini boye mais tomona kaka babeti bato bazwi banyongo na kine baye na Paris babeti basengisengi banyongo mais carrière professionnelle vraiment à haut niveau oyo koma bakomi yango te elo nini esalaka na ba discipline na décision oyo ozwaki pour carrière na yo comme international. Premièrement ils ont discipline il faut la discipliner. Il faut le sport en haut. Et puis voilà, il faut vraiment aux alapés bien entourés pour le nom moni. Premièrement, on a comme na Paris, na Paris. On a comme na France, on a comme na Paris. Mais je quand va bête na tour na katanganda, na kuta ba massa na ngato yolo ba massa to kauka ba judoka tuana, ngana etsa grande sœur na nga get matamba jus d'orange. Le loto kozate na pese ka mbote. Na sa grande sœur na il get ngala on vend na Paris on a kuta na ba maître CD on kuta na ba bigis on kuta na ba sibor on kuta na ba masebele ba musuna boso ni kombo mais na tala ka pour congolais na kata nganda beta ka Congo jamais aussi ba camerounais jamais aussi ba ivoirien pour ba ebi vous comprenez et puis ba linga mambo et ba kiyanke mambo ya buzo ba yango moni lelo atana Congo na kata Paris ba mettre toi Congo ya ba congolais ba perdre ba marché na banganda tout po ba tuto banganda ba congolais ba komo zona ba étranger po ba bi congolais za ne série vous comprenez mais na koma kuna na Paris comme international neti yo kasi on a zombé lo makulu tant na komi na Paris po koma na no série pour comme international, na répondre yo, na lobby faut en sérieux, faut l'inga sport, faut au l'inga entraînement. Pour le lot qui si na sport na boxe les arrêter. Au cas où on a raison, na moko peso kumo pa obete, ma ko faut préparer au travail rango, yo so les répétition. Aux monde, bilo kana faut répéter au travail les entraînements. Entraînement et répétition. La répétition, c'est la mère de la science. Les aga bon, il faut travailler tellement la ligne musala na ngai on moni futa on bandaki en Congo na kota Liban na banda tina bandaka ko entraîner au sala entraînement tina kocha et puis voilà ça mambalu pemba na réussir na sport pour lelo na limaki na sacrifier ton na entraînement le temps au mama samsu bazana banganda bazana ba momi ngai ka entraînement ti lelo mona nzamba pesa lupemba na po ya zanza. En tout cas, ndebonanga double cas na ina félicité pour la parce que on sali honneur parce que ceux to lobi pe bien depuis ba ve na biso ndenge lobi ba mamba chapeau ba père Mabino
bandeko nyonso tozwi vraiment congolais teke azobunda totala ozomona namonaka bato mosusu omona atie mwa de combat moko boye na Afrique du Sud mais bakomba mosusu ezomonana te mais yo vraimen oye tomoni vraimen ke Yuri Kalenga amati na podium tomoni vraimen ke obundi kote wana biso bacongolais il a profité, peut-être naïf sa côté malgré tout solaka. Moi, Olivier Bolia, je suis fier de toi et je pense que ma compatriote Nyoso, toza fier na yo parce que oza premier na génération o abimi, o abundi na terrain, o abotoli, o bike toyoka bat mususu lisolo, o abotola mutumbongo, on a parié mtazora banyongo, mais toyoka on a aucune bêtise. Toyoka yo teke ozwa momia mutu toyoka teke o beti fujubuli kofi obunda kaka na ring na baring ya monde entier. En tout cas, félicitations. Merci mon frère. Voilà. Alors to komi siko na carrière professionnelle na yo. Wow. Na Paris. Onenge nini ozwaki ba manager yepsepso un peu pour la baleki na yo bazwa na sima. Comment ça se passe? Au komi au petit na équipe moko entraînement ezaka ndenge nini oye kaka oyaki na sac no bi bon ngai na bano entraîner na bino ezaki ndenge ngai nakomaki nayebisaki yo nalingi na kovanda na Paris te mpo natalaki ke trop d'ambiance trop de bamasa toyebani trop tellement ngai nangi na objectif ya kozala champion nabaki te fona longo à Paris fona ke na nord ya France mais yo osalaki mare na nga vanda déjà na nord ya France mare na ngai napesi mbote masie gameta Marie Bambi na père na nga kasi kaskito donc basala ete que bango nde siko mibale bazali déjà en contact ya vie na biso moko boya congolais ancien boxeur Joki Mpwani nayebi ye ouais nde sala ete que le vieux Joki Mpwani déjà natindelaka ba vidéo na nga moko boya bakomba amateur mais yebika ba vie tellement bato baketo yala te bapetwana tanga koma baboya kobengisa nga mais esali que grâce à l'équipe nationale congolaise la mère na nga atie makambo nde omona nakomaki mais esali que lobi nango ntango nazangi na Paris na MC Grande Sœur babwaka nga pa mare nde na lelo navanda na nord ya France mpo nga alinga na nga Paris te Paris trop de Congolais bato mosusu babeta 20 ans bayebi oloba ta français naomona nga tellement naba ete nga naye na moko oyo naye oyokola naye mpenza natanga naye nayokola monoko na bango donc voilà omoni naboya éducation po ebele bayawe ata formation asalaka te makambo ebele yango moni ata bilo opila mesure na obetelo mpo ngai naye na mboka oyo naye biso semaine prochaine naobanda baformation naobanda ntiki donc makambo ebele mpo natangaka poto bakongo mpenza nazwi ntango ntanga te nakimi baklasse tellement naye namona ndenge oza éditeur oza monteur oyebi omonte bavideo banini ozomona bravo taka yango nyonso mpo naa na bula ofungolisa ata boîte ya promotion un jour na kati ya congo ya bamusicien propa ya baboxeur babiloko wana tu yango naotanga naza na nga presse te po kongo eza mboka na nga nabotami kuna nakoli kuna presa okende yango ya nini nanyokwami to yango lelo naozona natanga nanu nazwa baretard to bantiki nazwi na kine ngatanga ngo na poto aya na kine mpe nanga mpenza yo eyalenga na ye tellement boule na ngai mpo nabima donc voilà nakomi na Paris nde ntango nayebisi Grande Sœur atindi nga na nord nake na mboka moko Dunkerque eza na France na nord ya France nakomi wana nde bakutanisi nga na veki Mpwani lobi nango tosololi na ve nde nabandaki entraînement kuna nabetaka 2 mois talaka na ye poto nabeti 2 mois na bundi mbamo deuxième mois na bundi naseloka epe na bundi na moto ayi na 10 oui na biso moto yango abundaka azali na 10 combat professionnel nga nayi na 0 combat professionnel nauta Congo nabunda combat professionnel te nabengi coach na nga Chibanda Wanta atindeli nga licence professionnelle mais po atindela ete tielanga ata 3 combat ya tielinga 10 combat 10 KO
Mindele a en France, équipe nationale à France, et fédération française, et lequel il a pu monter dans 10 combats. Mais elle a signé kaka pour nga yi muchafu na bibo tokendi kaka mais na beti pe KO na 3e round mais ça là qui est né déclenchant makambo na banda penda mingi na club ya Gravelines na kati ya France pas vient na biso kimpwani na PCP salam yende mutasala ki apesa moto kwa de l'auto topé. En tout cas merci mingi El Toro na palmarès no awa na moni obeti biso lisolo ya premier combat na yo ndenge obetaki garçon yo na Caracaplan comme on est Angine Caracapian obetaki KO na 3e round donc comment ozoyebisa biso yango wana oyo ya liboso oyo ganyaka yango wana ti na moto natali na palmarès nani Angine Caracapian yendo betaki na 3e round alors ntango beti wana nde sikoyo osentir vraiment ke non nakomi bamikili nakomi prêt mpo na continuer carrière au professionnel. Ouais, mais ça là que tellement club na biso zaki puissant nyonso onaka pour maintenant il faut dans un organisateur oyo ya bien avant banda obengo na bamboka mosusu il faut yo moko nano ozala nano moko olingi entraînement et puis club na yo ebanda ko-organiser pour yo nde osalaki bakomba et se multiplier tellement ils avaient confiance en moi baorganiser nga bakomba ebele ti ye osalaki na yo ozwa manager mpona komia na niveau moko boye na club ezokofuta so bakomba te mpo na box ntango ozomata esalaki omona club na yo ezokofuta so mbongo te yango omoni ke na yo ozwa manager. Il faut enseigner biso ndeko Elto enseigner biso un peu rôle à manager en total bakomba box voilà tous ndeko na biso El Toro nalobi enseigner biso mpe parce que baleki mpe bazali kotalaka yo te tala biso na baleki so rôle à manager na box tomonaka manager ali mais toyeba vraiment ndenge nini ezalaka te entre manager na boxeur na ezalaka ndenge nini. Ouais, mais manager azala moto akolukelo bakomba moto akosinele bakontrat ya bakomba ebele manager c'est ça le rôle de manager po na kati ya box il faut ozala toujours na manager oyo akomema mpenza likolo po et puis manager yango il faut azala sur na yo il faut mona ke oza moto oyo olingi mpena monde ya sport olingi bakwiti te olingi bamomi ebele te mpo ebele bakata bacarrière na bango mpo moto mobimba mpo un boxeur il faut lala nano to yo okende mpo le temps ya kolala yo oza na banganda le temps ya kolala yo oza na babasi ebele ozogaspille énergie bamanager batalaka bafacteur wana nyonso mpo amise mpenza na boxeur donc manager aza moto akolukelo bakomba oyo akosala ke na baorganisation nyonso ya monde atia kombo na yo mpo ozala mpenza bien placé partout dans tous les classements mondial ye moto alokele konégocier baclassement na yo ya monde donc biloko wana nyonso. Voilà, on rappelle la biso, nous sommes avec le champion El Toro, Yuri Kalenga Kayembe, double K, Yende Tozane Lelo, boxeur professionnel international. Parce que biso na Congo, il y a un international pour avoir visa à France de la Belgique. Il y a international na Nenga Bakumba. Il y a même Awati na Mississauga, à Toronto, à 10 minutes dans la car. Abunda awa donc tu rates un combat parce que tu as il y a ma marche champion du monde voilà place au betaki ndeko moko na moni yango na la peste la information au betaki canadien moko na e Danton Dali au betaki awa na nini na
ngala osala musala ya ba chronique fois quitté so pesa information so on va vérifier eza la internet eza la ba réseau tout est ali donc dans pour mettre de l'air à Congo bazata na Wikipédia te pour le monde pour tout le monde à un mètre niveau international il faut aller inscrire na Wikipédia pour bango ezala on a un mètre mais tout na bango sur na Wikipédia bazata yango la émission l'émission eza pona to ici le champion Yori Kalenga pour indiquer biso parce que to yoka kaka to so ba be pour ni ba comment ba tamaka na biso to mona bango na ba porta ba baba kosala ba émission na YouTube ya ofinga batu banini mais to mona bango na ba ringte et puis bato makasi ba betara bato basala sport donc soki komi na Yuri abimi akobunda te mais soki komi Olivier aza na nyongo na ye ayelinga la palais na 5h du matin bakopakata voilà toyebi alors c'est pourquoi nous avons notre champion voilà à expliquer biso monde ya sport ya boxe alors okomi ogagner bakongolais toyebi yo obimi. Est-ce que si on se plaignait que le gouvernement a fait un bon mais l'entraîneur a fait l'administration mais tant qu'il y a comme champion professionnel est-ce que Bisso va congolais te soutenir qui yo congolais va soutenir des alakaka congolais pas bon va soutenir yo neni congolais tout dans le monde bon pour attendre na combinano la monnaie qui va congolais va aller trop ma musique vous comprenez bah il ma musique trop mais grâce à ma mingeni des royaumes des salas qui a tinga yuriga lenga faut y a koto y a non na rando pour ba congolais ba landa on entend va la vidéo na ngango na osobeta lobby na binga yuriga lenga na sala sacrifice que les lo ba congolais ba non na box bana lobela pe box kuza ka musique bale poza muta théâtre pour lobelo mais nga yurika lenga kota ba sacrifice na se sacrifier lelo ta ba oyamba makabu ba oyamba ba kole po ba loba yurika lenga merci o grâce na yo lelo ba oyamba biso au Congo wana ba musicien ba kanga makabu donc il faut poser star il faut rendre le manté na yurika lenga na kota ba rando na ba fali ba kota ba rando na ba métier tout ou ba lobela kipe ba boxer memi ba sur la monde là no mona ke boxer azo bunda ba zolanda vous comprenez na sandaki pe que na ndaki interview de Robinson Martin Bakole azo benga wana vie nanga mais siko yo olobi siko ko betai eza ozo créer base moko po bobunda eza nazo comprendre te po yazo insister wana vie nanga c'est comme si ayebi o bien te wana pesa ngai tala petit ya masa nanga inonga makabu ata lelo tukoza suti pona inonga kama makabu ata lolende mingi mais leki na yetu sololaka tobenganaka après so na oloba na obeta eza na ngotike na obeta ina nenga mabe eza na wana nenga sport eza sport lelo abeti Tony Yoka elobi te ke lobi so bakute na Tony Yoka ba fula te eza na ngoma classement mondial po biso ba congolais tozwaka nyonso na nenga to donc tellement Congo amemaka nyonso ka na nenga musique omona tata gouvernement lelo ba mema nyonso ka na nenga organisation ba mona ka nyonso komona ka ndule wera na JBT boxe ya bongo te boxe ya nango na kosenga pe défi ata so aotiela nga titre te tobundi toza ba boxeur elobi nango eloko te lelo na Angleterre boxeur moko abunda na lourd léger abet poids lourd abetama elobi nango eloko te ke ya lobi bongo alobi ke yo yebi ke aza na poids koleka yo banini ne oyebi bien ke okoka te abi alingi abi bunda na grand frère na yo te na ye te matin bakola na niveau na ngati nga so na entraîner ba coach bien tout ba club bien na obete mabe kuna moni azana nga be na bangisa na ngata
Tony Oka monanga na tcha ba gana ba poids lourd. Tony Oka combien de fois Tony Oka bengi na kenda na ngati. Pas respecter ngati pour nga déjà partout dans le monde tam sur la semaine 1000 euros mais Tony Oka benga semaine 100 500 euros et on a kenda mais tellement à boxer le bela pauvre ba tenten et on va ouais là OK les so Tony Oka bengi bon on a si Tony Oka nga ja 1000 balles. Mais Tony Oka linga on peut ça 1000 balles et on a kenda na pese baga mais asa muto monanga na tcha baga belé na ba Carlos Takam le loi défier Bakole beaucoup de total là tant soit obéti toi obéti mais ngana eda Carlos Takam a plus de 120 kilos le la Bakole na chana baga belé ba vidéo na Facebook donc Bakole soit donc quand ça capable obéta na de ngai bination na bien préparé Bakole na limité à au salata limite na obéta avant combesi là. Tout ça, normalement, gymnastique mondaise avant pour bagarrer, ma boxeur. So, il y a ça, non, ma faiblesse à Bakole, au bétail, l'on utiliser pour bétail. C'est une technique, la minute, c'est pourtant comment on peut oser là, à Otimbel. Mais, Azana ba ouverture et bébé. Ma faiblesse, naïe, Azana mantalaga, bien. Ma bogo na tigaka, on a oignon so, ils a tempo, ils a cerveau, ma pauvre. Oyo ngana ko bete ba prochain wa et puis na ko matai aza trop lent nga aza trop rapide na ebi ke so na côté puis na ba boxe Mark Tyson donc a ko supporter ti na ebi aza vrai frappeur mais ba bilba crochet on a beta nga pe na beta ngo mais na ebi ke so na serré corps à corps na ko tike le tenter donc aza mutu mo a ko supporter charge na mati. Mais au Sénégal, le gouvernement du Congo, bâti dans le stade de martyrs devant 100 000 personnes. Est-ce que aux autres réitérer toujours demande douana? Il y a ceux qui alignent beaucoup dans le stade de martyrs? Oui, on a après ceux qui martyrs à Tobunda. On a Tobunda. Ils ont boxé, on a boxeur. Donc, celui de Namuto, promoteur, moi, mon ami, à chaque moment, j'ai à coup de Tanganaï, on a partant. Alors, pourquoi Azolobake, Abunana yo a gagné Nini? Comme si Bunina Tony a gagné Belé. Parce qu'il y a un gagné l'autre, puis c'est sur 20 000, sur 10 000 $. L'autre, mais on a le promoteur à Rocha 100 000, au bout de a joué dans combat. Donc, on a retiré les 100 000 balles. Oh la rose et ça liait bien. N'a mon tata gouvernement congolais a mis ma petite tata 100 000. Mais on a roulé comme ça, on peut tata 200 000. Comme ça, on a bêtié bien le monde. Voilà. Toujours rappelé là-bas, nous sommes avec El Toro, les grands champions. Moi, on est à France. Donc, tout ça, on a eu poteau sur l'année parce que, on m'a dit, Koyeba, il a exi, on m'a pas commandé de batababoul, n'est-ce El Toro à lobby. Afin de pouvoir petit baboul à une box, ils ont unité, classement dans ligne, abani au haute. Mais tout ça, il y a secteur, il y a box. Mouta balabala te, mouta betara batna château rouge te, ton amatongé, to abetara, ce qui banani te, tout ça, mouto abetara ba boxeur moussousou. C'est différent. Il y a betara ba boxeur, betara ba civilité, n'est pas loba. Alors, toujours combattre au combat, mais le moussousou, ne on a El Toro, tout le monde qui est aux Aranamour à Congo, il y a bon nyama. Olingi mboka wana mboka président lobi esi ekufa yo linga ebonga ola nini ndekona kufa président lobi mboka ekufa mais yo zoloba ke to obongisa ngo to kosala boye bon expliquer biso non amour à Congo wana et uti et pas papa et pas maman et pas na yo moko ba constant ni yo mona o epusa olinga mboka wana na ndenge vie oyo za lango pale na yo namoni salo ya lokola banda kwa bato salo apameza banda atila matete merci ko olingi kaka yo mtoza no na salo lokola zola matete olingi makamba Kongo kwa nini ozomona Kongo eza mama eza tata nga tata lelo na bundela Kongo to na sala komba na nga naza kombata
naza combattant te o nde tomona o peuple mokondi to ya groupe kingani nga na combattant nano po Congo eza mama mpe eza papa nanga ozo comprendre mboka na lingango trop tozwa nde bachance te tozwa baopportunité te mpo nga kote nazala na susi mpo nga nakoma na poto nabeti 2e mois 3e mois nasombi motuka pourtant navanda na kini na année na baannée oyo bena na pe car na nga ndeti boketu premier car na vie ya Laurent Sokoko mtasombi mais nga siko nakoma poto nabeti 3 mois 3e mois na pe car yanga moko na pays pinza la polémique beta li solo la nazobeta vérité la polémique eza vérité po boketu premier mutuka na vie uye love Laurent Sokoko mtasombi mais nga siko nakoma poto nabeti 3 mois nasombi mutuka vous comprenez mais oyo na Congo bapesa biso baopportunité te il faut gouvernement ya na baprojet oyo ya kotonga mboka moni tellement Chilomba ye na bavie ya koyiba nanu abonga nanu lobi ye mpe fa tonga kinga kati na ye donc baza na temps ya kotonga ya kobongisa mboka te baa na temps ya koyeba susi ya congolais te so tali combien de bato bakufa na lelo na kati ya mboka eza somo bakufa na batension na basusi na nzaleleki vous comprenez mais bango bazaka facibe yango na telemela biloko na bango wana papa facibe te batika biloko bato fo balia bato fo bato baza na nzala comment j'ai remplacé son père les champions est en famille hein. Ouais, tu n'as pas ma petite d'amour, et puis quand on a l'oba me faire dans les coins, donc on a besoin de pas de problème, mais ça émission, yo mo ebine marame komi développer. Mais là, ouais mon amour. Le problème est ça que Congolais faut la conscience na biso, to lingambo na biso. Congo za biso. Congo za ba Rwandais te. Vous comprenez? Pour le lot, tant au monde ba généraux nyonso Congo, baza ba Rwandais to ba tie ba Rwandais ba généraux ya mboka. Venga linga Congo trop. Ngata carrière na boxer, ngena sala ngokuna. Tout le monde na kima. Na talaka na biti. Ba reta kaka. Reta na gesko ke ngana bete la vérité. Na lo baka vérité. Talaka yo mona menage okomi na poto première fois benage tam susu oyebi na poto ba peso na chambre ya yo mbeto ya yo moko ngana la na poto lekeli yo o ma beto na ngana ko na poto ba benga nga monsieur ba nga monsieur kalinga nga tam suba kalinga suba zawa ezanga o monsieur kalinga o ba ngene to ko ministre économie ya pays moko biso na Congo po babengo messi eyaka bambila so babengo messi po baya babotolo bapla babakanga ni messi mais okabinoke monsieur Kalenga nakomi messi na première fois naye babinake na messi eya na poto omboka nyonga biso nga ezo mosusu mena na vanda boye na bima na ye na copine mo boye tozali na 20 mai toketa na babise bambila bakanga biso batya eye nangi nakende makala mpo na ndo apesa bise na momo omona nde bakanga biso amema biso mpe ba général mo général babanda kosala makambo asali te mais tondo apesa na bise awo na poto balobaka isambrasi donc c'est légal quoi nana na ba remords ba mboka wana ya makasi ya ba okende bena entraînement zo ni botam su Damas ya te siko tala siko ke yo siko uti Congo oye siko kuti bina Damas full na mboka mo Damas ya nango to sona route ma Damas obima champion te nini champion. Donc, ben, justice, on a tout en tant que boxeur au bandar au monde. Et biso skoto au moins on te biso to ina ba famille au monde na yo on fa pauvre
omonaka po bamonaka boxeur moko voyou bamonaka boxeur moko bongate biso bakina bato bakenda na église me baninga kolakelo mabe mpoza boxeur yo kosala eloko te na mpina yo kosala eloko te me babiso tomipesaki na basport oyo po congolais atakenda na église alinga kolakela bato mabe po ye asambelaka yesu moto akobonga te po aza boxeur te baboxeur bate eloko te me biso lelo toprouve ke non boxeur mpo akozala motu premier motu na famille na biso aleka na canal plus ezanga epuis nazobeta français ozo comprendre me motu balobaka balakela mabe okufa pauvre okosala ete eloko te na mokili me lelo bamona nga lelo naza na famille na nga na mwasi na nga na bana na nga nasomba ndako na nga epuis naza posé nazovivre na nga. Félicitations ozali exemple ya réussite mpona biso omoni yuri bato ebele même nga ndeko na yo mpe nga mpe bamaster ebele ntango avant nakota makambo oyo nasalaka bazali mpe ominimize ozomona omonaka moto azomona yoyebi nga na parmi bato bandokourage yo ntango okoti internet moto encourage ozanga depuis bonga nabengaka double kapwani kalenga kayembe champion balinga te yuri na ngai kaka mais nalaki parmi na ndo encourage yo kaka ponga mpe na encourage bato ebele na encourage baotetelaki mafumbe otetela yamba nga lelo akoma mpe international mais yango na biyo okomi déjà international oza nationaliste yango namoni ntango namonaka bandeko mosusu bazocomprendre message te ngai bi te elmo kutu na pire esprit etikala moke na bate bayuma botika wana te wana mutu na biso alingi Congo alingi bolamu mututu. Et voilà donc ça yango namoni nalingai tosala interview yo exclusive poétikala elembo ata tokodayenga na yo un jour mais peuple bayebi ke tona basusha bakongo bakande eza makasi donc tozokola na bafamille mosusu omona monaka damas ebele na palais bato mosusu badamaka te toyei na balopango na palais na biso mona nga nazala na vie na nga moko boya banda botola nga badamage na nzela famille bayebi omona penake bamillion wana nongo na biso asalaka na ofida bamillion mais bandeko omona na mwasi ne badamaka te triste bongo sikoyo champion babiloko neti ya baguerre ba este wana elobelako nini bafemme viole bazoboma bato barwanda bazokota banini ezalaka ndeni je pense que toza na mwa petit problème technique tozela les champions elto azonga soko azongi on dirait que moi problème omoni lisolo kitoko toza na champion awa tozosolola on dirait apparemment nini na ye ekatani mais akozonga na ye tozela azonga. Alors j'étais avec le grand champion El Toro, champion de boxe, Yuri Kalenga, El Toro, Kayembe, donc champion Nabiso, ou à Salibiso honneur, depuis Basumbu Karamai, Belchika Morochika, Villepso, Djerba, Jokim Poani, Nani wana bato nyonso, basala honneur Yambo Nabiso, El Toro pe aza parmi bato, basala qui wana, dans le bas qui bon. C'est vrai que nous combattons pour le Congo, mais ma champion, ma secteur, pour représenter. Et lui, par contre, c'est quelqu'un on a dit Alingi Congo. Alingi Batunionso, Alingi vraiment que un changement et azora ma position pour na Kolobelambo Kanabiso. Donc ezaki plaisir koyambaye, ezaki plaisir koyokaye to yebsa ke to kazo na biso akoka
on se reconnecter na direct na biso pour aya couper sa mot de la fin na grand public au bazola na biso à travers le monde. Oh bah misusu va découvrir les lots mingi ba bien déjà mais oh va découvrir El Toro Yuri Kalenga et bien yo ki kalobi ke azo senga abunda nande kona biso Martin Bakole abi azale kinaye azo banga mulaini azo banga po na ete abi ke bakoki kokuta na pe babundi ezate haine eza animosité te eza sport eza pona plaisir ya bateau bakoya kolanda. Donc c'est un peu ça. Donc na mimela non de konabiso Yuri Kalenga bino bolandi nenga pesi parcours na. Mais je pense que si ces problèmes techniques est continué, donc on a un mukolo mususu. Parce que bomoni mutabakasi ezate ke ko que nos obanyongo. Mutabakasi ezate ke obetaka ba civil. Mutabakasi ezate ke o nazokanela yo Olivier nazokanela yo Martin te mutabakasi abuna na ring mutabakasi alukara ba ceinture mutabakasi alingara comme champion du monde et c'est ce que bandeko na biso nyonso bazoko sala et notamment invité nanga de marque ya lelo Yuri Kalenga o azana biso mukota lelo. Mais je pense que problème technique est continué, ça problème te bomi les laté to kozongi ça y lisusu ba tout ça les missions mususu comme ça après ça biso ba voler mususu ya carrière na ye. En tout cas, merci Nabino bat pour la biso à travers le monde. Na remercier Batonio Sobalandi en direct à Paris, na saluer Ndekonanga Edith Lufungula, na direct ya Canada Afido de Molenbeek, na salué Alain Kindeki, na salué Bandeko Nyonso, Bolani Biso, et to Kangi Mayangani na biso alelo, na le champion Yuri Kalenga Kayembe double K.